Sambuzani, Silwanzami ukansila muki mwana kyame tolo Silwanzami ukansila muki mwana kyame Terame salukya ngunzanzami Silwanzami ukansila muki mwana kyame Tusadile salukya zambi mukeleka, mukeleka, mukeleka. Tusadile salukya zambi mukeleka, ezambi mamba ngitwa vuluzwa. Tusadile salukya zambi mukeleka, mukeleka, mukeleka. Tusadile salukya nzambi mukeleka Enzavi mbamba ngitwa vuluzwa Tobondela na bolingo na bino misato nzambe tata mwana ape molimo mosantu na yambo ya kobenga bakombo na bino tosenga kata nyonso bolimbisi papa kisoloke lukelo papa jalunga na kianga ni papa jangenda kuntima bino misatu kati na papa simoki mbao kianga ni molimo mosantu papa tolo basusu niyo siri koyebate papa tala biso bana bino tolalaki na butu tozalaki lokola bakufi mpona bolingo pema na bino bobeti biso tonga na bino ya molimo nde tomoni ntongo ya sika mingi bazalaki na posa komona tongo papa bamoni yango te biso tomoni yango tomatine esika o papa toye kosomba te koteka te kofinga te kotiola te papa toye kokama te na lelo mokolo monene ya le 3 octobre papa yo moko ebima oyo osalaki papa eloko nini ezalaki kosala mpe biso bana nao kotika biso te papa simoki mbao kianga ni bisika nyonso ozali kotya bana bilembo papa kobosana kotyaka biso na mbanja maroki te kanisela bandeko baza na bapito na baboloko bisika nyonso na ngonga o papa bazali kobela kombo na yo nde ezala molobeli na bango tala papa atemi liboso papa azali moto na masumu papa kotanga mabunga na ye te telema na makolo na ye loba na monoko na ye maya kolesa biso papa tobomba tosalela mokolo na suka obenga matata biso tobenga mabana bandeko mpe bazala banzela papa tika ye tokomisa banzela mokuse baya tosangana mpo tokomisa kombo na yo oyo mpe bamakoki ezwami te papa yo moko bongisa moko na dimanche mpe na mokolo na sambe tokutana mpo tokomisa kombo na yo ebandeli mpe suka topesi na maboko na yo loko ezali bolingo na bino misato oyo na kombo ya nzambe tata mwana mpe mosa tosengelaka maso amen na kombo tata mwana mpe mosantu
Les tokandi programme na biso. Tokotanga na mokana na psaume de David, na psaume chapitre 1, verset 1 à 3. Botang ezali boye, le vrai bonheur. Heureux celui qui ne suit pas le conseil des gens sans foi ni loi, qui ne tient à l'écart du chemin des coupables et qui ne s'associe pas avec ceux qui se moquent de Dieu. Ceux qui aiment, au contraire, c'est l'enseignement du Seigneur. Il médite jour et nuit. On dirait un arbre planté près d'un cours d'eau. Il produit des fruits quand à la saison venue, et son feuillage ne perd jamais sa fraîcheur. Tout ce qui fait cet homme est réussi. Nde na yango tokosenga nzembo na korak epesun tenira nzeli. Nae paina yonza ilanga posana mana salela yo awose nae inde nae paina yonza inamenanga posana mana salela yo awose abesi yo ya bomoinanga ya kosunganga kona lunga. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant, je suis l'Éternel ton Dieu qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face, tu te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut, dans les cieux, qui sont en bas sur la terre, et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elle et tu ne serviras point, car moi l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux qui punit l'iniquité de père sur les enfants jusqu'à la 3e et à la 4e génération de ceux qui me haïssent, et qui fait miséricorde jusqu'à 1000 générations de ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point le punir celui qui prendra son nom en vain.
Je viens te 10 jours de repos pour le sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes. Car en 6 jours l'Éternel a fait le ciel, la terre et la mer et tout ce qui est contenu, et il s'est reposé le 7e jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos, l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent dans les pays que l'Éternel te donne. Tu ne tueras point, tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne porteras point de faux témoignage contre ton prochain. Tu ne convoiteras point la maison de ton prochain, tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartienne à ton prochain, c'est la deuxième pour les éléments à Isambanga, Lomba ilobanga, Samba Isambanga, Kwangeyenza, Miyamoyo, Gitsanga Kyamewa, Ketidadanga, Kwangenza, Miyamoyo, Samba Isambanga, Lomba ilobanga, Samba Isambanga, Mwangeyenza, Miyamoyo, Gitsanga Kyamewa, Papa Xolokelo, Papa Dalungana Kiamani, Papa Diageta Kutina. Bino misato katina Papa Simon Kimba Kiamani Molimo Santo, Papa Toba Suni Bino Bosiko Yebate. Papa Talabisoba, no Papa Toye Sika, o Papa Toye Kosombate, Kotekate, Koyibate, Kofingate, Kocholate. Papa Lezali Mokolomone, Mokora 3 octobre, Papa Simon Kimba, Papa. Papa makamu si oyo salakina ba oba e basalela kyo na mukoma lelo papa yo mukoye bien papa kutika bisote. Papa bisika no so yo telimo zali kocha ba no bile papa kobosa na kocha ka bisote papa kanisa ma obiso ba no to zana na kati na mbanza Maroc. To sengi kimia kati na mokili mobimba to sengi kimia kati na 5 continents. To sengi kimia kati na ba Kongo misato, Kongo Kinshasa, Kongo Angola, Kongo Brazza. Tosengi kimia kati ba mabota batata bana ba mama totika na RDC papa tosengi kimia papa kimia no tosengi na kamba Yerusalem ba obazali kokota bazali kobima
Kima na to sengi katina programme Kulumbi, kima na to sengi katina programme Mbanza Maroc. Papa bisikana tuzali kochaba na bilengo na ngomo papa kogosa kochaka bisote. Bana na bazali kolela passe na ba hôpital papa to besi bango kaka na maboko nao. O bazali kolela pena ba prison papa ba innocent na ba innocent papa to besi bango na maboko na papa yo bongisa ba dossier na bango. Papa kanisa ya biso kotika bisote. Yo lobaki na tango ya ba fête bosenga kalikoleza akapolele papa. Oyo na tesa na kati ya mitema ya biso yo yebi papa kanisa ya biso bana Mbanza Maroc papa. Bambuta na biso papa pesa bango mabala mabota. Bana classe pe papa pesa bango résident. Papa banjela na voyage pe papa to senge pa ima papa iba na kufungolela biso kotika to saka bana si atanga papa. Tolo basusu ni yosi ko yeba te. Papa kanisela biso ya mabe papa limbisa. Ya malamu ko mabuko na bongo ngoko suka be na matata biso be na mabana le kweza ebu ngwa bino misato na komba za beta ta mwana pe misato sengela kamasa. Ya mbalosa Ngai polo najali solo moso muki polo ya utona na bolingo mikiri sanga na mawa na yo na swakinya ya mbalosa ngai polo najali solo musumuki ngolo nangu ya utonda na bolingo bikini sanga na mawa na yo na zwakimya kolo oyebi mapemanga nakokite kolo kobenga yo kolo Nzambe wakishurukele, Nzambe wabali ya lungana, Nzambe wabali ya nginda kuntima bila misa na katakwasi mukimbangu kiangai. Tara na ntango oyo na Mbanza Yerusalemi, mkembo ya ndengo wanapona kukumisa mkona lelo. Isalaka mkona pasi, mileleku mkona semo. Maimazaka kana mpasi, ile bungani semo. Weti na kila kabino batatabola kila kabiso. Pasi mukimbangu kuna kutonga lingomba na yomuna kapasi. Mingi batretaka yo na ndenge nyonso, mingi babengaka yo musicien, mingi babengaka yo ndenge nyonso bakobenga kinganga kisi. Nzoka nde tango na yo kokaki yo molimo santo kitakasi na mokili oyo. Me mondela bengaka yo ngunza. Miyo ebisaka bango ke nazali ngunza te nazali ntumu. Ntumu elakisi ke motindami. Tokei titozongi ekomi na Mbanza ngungu. Na kusambisa yo baba simoki mbambo yebisi mindele ke nkili tatukanisa mwanda vele kwani kozali kutumisa molimo santo omilakisa ki yo moko bakangi yo okei batinda yo na boma yo bitinga na na boma te ngai na kokene pai mosusu mwana ya mokelo kula papa kisoloke na âge ya 7 ans batindi na boma mutu ayibi mama te ayibi tata kuna te azana libota moko te nyonso wana pona kubungisa likamano papa simoki mbango mbeli kamu ya Nzambe bakanga yango te papa simoki mbango esika okendaki na bana mosusu bana ya nkole batie ndenge na ndenge po basa o bako kosala pona yo me Nzambe bakanga yete ndenge no bana nzembo ekana bo antu bekangwa me Nzambe bakanga yete tata tozongi sifunda matondo na kati na mboka no ya bule pe tozongi sifunda matondo na mukili mobimba tala mukili ndenge ningani tala makila ne mazeko sopana bato basala science occulte baliko bo malisusu boyete kapesi bata famille te bakongo bo mokili babani ko tangisa makila ya bato ko tina makila na bango babikela est-ce que Satan sala comme Satan ekila mo ya pam Lucifer azaki na ange bo sala ka yete mais abimaka na maluba bon ndenge ni Lucifer pa longa yo tata Nzambe mais tango na moso lo bayeke o tikala mokie ko kata Satan motu biso bandi bito sepela tata
tikate mokali na Islam. Batela mokili mobimba, batela mboka ya Palestine, batela mboka ya Syrie, batela mboka ya Irak, batela mboka ya Ukraine, batela Congo démocratique du Congo, batela Congo Brazzaville, pe batela Congo Angola. Tata bamboka bisatu wana ezali bamboka na yo. Bamboka bisatu wana yango kokumba mokili mobimba. Bamboka bisatu wana yango kotelekisa mokili. Tata lobali loba na yo mokili na yo esepela. Tata tozongi pe tokei liboso tala bandeko bazalaki na hôpital. Tala bandeko bazalaki na maboloko. Mingi na hôpital bazalaki ata mbuma ya komela kisi na mboka na yo. Me na liboko na yo tata oyo ozali monganga ya bamonganga. Yo moto osalaka moto, yo moto otiaka nyonso kati na moto, yo moto otiaka mai, yo moto otiaka mafuta nyonso lokola moto oyo ezalaka. Eloko nde kolembalaka te po oyo kopesa kisi ya bomoi oyo moto akokozwa bika. Tata lekisa loboko na yo na bato bazali na kisi. Lekisa pe loboko na bato bazali maladi moko incurable. Tata lekisa bango maboko na yo. Tala pe bato bazali kati na maboloko bisika ndenge na ndenge mingi bakoti na makambo basalaki. Mingi bakoti na makambo bango basalaki te. Tata kosala bango te. Tala pe bandeko na mbanza Maroc. Tata yo moko yebi pasi ne na nzela oyo. Mais papa si moki bango loba yeke mikoleko ya na banzana ke ba jeune bakomata ngomba pona kopanza sango na ngai. Tala ba jeune oyo bamati ngomba ko pe bakomela na ngoma sanga bakende bango misika ndenge na ndenge mesuka na ngomba yebi miteko to televisa ngomba tata si moki bango. Ngomba wana ya mutu kotaposa moki. Tata ba televisa ngomba oyo. Tata tala bango oyo zali pouvoir mayoza na nyonso. Fungula ba porte na bango sika kusala kabisa na mikimike. Fungula ba porte na bango na ndenge baza kotamula. Fungula ba porte na bango na ndenge baza koluka nzela ko lobi baza ko région de vision na poto. Tata za na bango otika bango te. Finance ya ndako oyo isa na maboko na basi mo ba mutanga. Batela pasteur na biso, batela basero na biso, ba longi ba kingi na biso ba ni tata kotika biso te. Tika te maso na sengi, na o na sengi te. Bande bandeli ya mukili. China suka ya programme na biso tata na pesi na kumba bile misatu ya bule tata mwana penza me mulimo sana. Kolo oyebi Mampe manda nakokite kolo kobenga yo kolo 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 bikisanga na mawana yo Papa, yambo tobino bakumu na bino basato ya bule tosengi bolumbi pamba tozali bato na masumu kotala na biso tokwesamaki utele kuna ntongo tina borongo tomatina tina na kosekobe 93e anniversaire ya condamnation solo papa libisa biso pe tola biso pote na bondeli na biso ezwa esika na sala makolo na yo nzambe papa kisoke makelo nzambe papa ya mwana kina mingi bino basato ya bule kati na nzambe moko kasi mokili mosato papa ni tokoloba tala biso bongo tokomona tina na kosala na bondeli tina na kosala yo déclaré le bouleversement international en mokolo le 6 avril 1980 derrière la inauguration ya nkamba Yerusalemu esika yo lobi te litanga moko na likolo oyo na katikati na elabimisi mokili na tina mosu te yo ozali mojalisi ya likolo na se mokili koluka esika nini nzambe azali solo papa mayemanso oyo olakelaki biso tozali komona yango pamba te bato ya mayele mayele siki ekimelo mosu ezali te bobele na afrike na lopango na yo epai mosu te bobele na ndako na yo kuna na mboka na yo ya bule na Yerusalemu ya sika ozali koteya biso butu na moi boyekampi koloma bomoi bozala bana mpe kimia bozali koluka ezali na maboko na esi mokimba mokima bomimonisi kati na biso kasi mokina mosusu oyo tokozali nzambe kati na bato papa ni tokoloba tala ngomba ya Maroc oyo kolelela papa na ya mama tomataki ngomba na ntina mosu te mayolakelaki biso bajeune bokokamaka na hémisphère nord mpona kote évangile na ngai lelo oyo epesameli biso monde arabe papa omimonisa fungola baporte
pesa biso processus de reconnaissance pour le conseil pour doter les hommes de liberté. Le bas mon moment na yo pote na bota nyonso bikolo nyonso na ngoma nyonso pe la nation nyonso baso ezali nzambe oyo okokisa po ete atelemisa lolenge atambusa ndenge ndenge biso te. Programme na biso topesa na maboko na yo ebandi biso bazala matambusa na biso kimia tosengi na 5 continents kimia na Congo Kinshasa Angola pe Congo Brazzaville kimia na nkamba nyonso ya mesika kolima pe kimia na yo moko mokonzi omole kasi na bino centre kimia na UNB okombo ya tata ya mwana tukamili mzamba kosenga nyonso. Amen. Na como tata mwana pe molimo centre leto kubenga maneno yazo azwa mapamu matabo le papa Paul atinoso nzengo mikali. Yebatata senuva ni kailu iluvuva mutu tambulo kase. Yebatata senuva ni kailu iluvuva mutu tambula kase. Nuvani na lumu mwanda velela. Yebatata senuva ni kailu seluvuva mutu tambula kwase. Nuvane na lumu mwanda velela. Selisa babane kailu. Selisa babane kailu. Silumia selulu isano. Selisa babane kailu. Selisa babane kailu. Silumia selulu isano. Selisa babane kailu. Selisa babane kailu. Silumia selulu isano. Que étape par étape. Tout le monde y était. Papa Simon Kimbama y a 21. Abi muda ko succéder papa Diangenda yende azali abotamaki oyo apesaki bilaka na 1918 abotama na 1918. Papa Diangenda ayeko tesa te ya biso enseignement, les professeurs, l'instructeur ayeko bongisa nzela oyo Dieu le tout puissant papa Simon Kimbama qui a na. Mais pourquoi papa Diangenda so tambe ya koteya? Alpinini et où ils allaient tant de côté. Pourquoi? Pour toujours la maturité spirituelle. Pas maté, il y a zali mon limo. À côté, on s'habille sur mon limo. Toujours la maturité pour il y a le pays et l'eau il y a aussi misama où il va bomber ça les années de mon côté. L'hypothèse Jacob va simisari dans mon temps où il pas mourir là aussi. Mais il y a biso nous avons à bomber ça qui biso à bomber là qui biso à l'église à son et c'est la biso à beau. Ndenge kisasha le pays de bozali ba pona miuta et bandeli ya mokili. C'est-à-dire mobeko ba pesi biso ezali bonheur na biso. Il y a le biso qui botosi yango nde esika bomemo na bino ezali. Soki botosi yango te passe na bino kosila te. Message de 2 janvier 92. C'est-à-dire kati na mobeko neko bonga na biso réussite na biso ezanga kati moto mundu okuta wapi partout na 5 continents on souffrir ba espérer ko bamaye na pouvoir mais les noirs toujours souffrent parce qu'on se plaindre que changement nous habiter pour faire voir que ba kozonga et pas nzambe na bango ba kozonga na fait pas ba keneki na bo les afro-américains de monde y était dans le monde de Koka, nous avons bien l'obéité, nous avons un espace il y a quelques mètres pour nous quitter la belle pour la catholique. Nous avons eu bataille si biso, mon bec ou balé ou bête la c'était tombe pourquoi.
Il y a un ça que la liaison est à la mission dans l'âme. Et ça dit bon. Il y a un maï. Au bec ou à pécipiso. Ils allaient résumer la Bible et mon quand il a bolingo, quand il a mis beko, pena misa de l'ingo sala, il y a un saliété. Solo, nzambe, asala ete, azul sélection de sélection de nzambe. Donc, mon beko ne maman a les gamou et vie à mon nini. Ce qui est au benami mon nini, bakoyi bayo na mzela na mon beko. Un kimbangi c'est partout aller ceux qui a dérouté, babi ah papa s'il te plaît, bien te dire que mon beko mais yo au na niveau c'est dans le kimbangi c'est mon moyen. Il y a tout. Donc, tout ça est exposé, tout ça est le miroir du monde, le miroir du monde. Donc, il y a un Corinthien, pour la bataille Sibiso. Corinthien, l'homme animal ne reçoit pas les choses de l'Esprit de Dieu, car elles sont une folie pour lui. Et il ne peut les connaître parce que c'est spirituellement qu'on en juge. Et l'homme spirituel, au contraire, juge de tout. Et il est lui-même juge de par personne. Car qui a connu la pensée du Seigneur pour l'instruire? Or, nous avons la pensée de Christ. Batali Sibiso, différence, il y a un moto oyo, azali babengi moto babengi homme animal. Na moto oyo azali on met à temps sur le plan spirituel. Ezali ndenge nini? Lisumu yena mokili. Koko na biso ko isami. Nzambe apesi biso etumbu. Ya liwa. Boku takina na bele boku tala na boku songa na bele. C'est une malédiction. Mais eloko ni les sali mena qui est la différence entre obabengi moto, obabengi azali nyama. Na moto ko babengi atamsami na molimo. Tant moto akoisamaki na lisumu akomaki un homme animal à perdre ba valeur spirituelle nyonso. To monaki tango akoisamaki akeko bomba na zamba akomi amibombi alati nkasa. Nzamba tuni uzali wa nazali na nazali awa. Moi so pesenga moto sali ete na koisama na lisumu oyo. Mbano yaki. Mais tata molimo santoyé ne keke mine oyo a pesi biso elembo na ye elembo ya la vie éternelle. Soko tali nkolo yesu abi je suis la résurrection et la vie éternelle. Je suis la résurrection et la vie. Et quand papa Simo Kimbango, je suis la résurrection et la vie éternelle en Jésus-Christ. Ayeli biso bomo ya seko obotami kati na ye na ekeke oya mine tozali ozwi elembo ya la vie éternelle sans intermédiaire. Ndenge nkolo sobaki ete avant yo mona tata il faut mona oleka pa na ngai moto moko te ayebi tata bobele mwana wa tata azali nani et maintenant ta moto komi po yeba nkolo Yesu il faut oleka pa tata molimo santo. Soko zwi elembo na ye te oza na elembo ya nyama, elembo ya kufa ya Babylone outaki na mabele okozonga na mabele. Et maintenant na baye babotami kati na ye atie bango elembo ya la vie éternelle, les fonds spirituels elembo ya la vie éternelle. Yango tomoni ete biso baye tobotami kati na ye tozali kotambusa makati na molimo. Na baye babotami kati na ye te soko otalisi kama tata molimo santo akolobaki ekomi la folie oza liboma tokomonaka yango moto me moto atangi mingi mais soki akomeka tata Simo Kimbango babengi ye zoba bamoni ke yo oza soso normal te. Pourquoi? Tous ont malika makolo Yesu. Nkolo Yesu na bonzambe na ye afitele tatambaki na bayekolo na ye. Bayibaki pena malamu te. Mais kati na bango na lisolo atuni bayekoli na libala bazali kolbanga na zali nani. Ozali Elia, ozali mokata na prophète. Kaka Pierre mutale pour la vie ozali Messia.
mona na nzambe ya lobi ezali yote pe mai na makila te sali ke oye ba mai mais ezali tata na moto asali ete yemta révélé yo mais quelque part avec bomba yango on a battu secret pourquoi le binde mona pamba te ko yeba nzambe eza chance ezali ozala ya ye lettre biete bino bozali baponami uta na ebandeli ya mokili zali nzambe aponaki bino bozalaki na ye na likolo papa na bino bozalaki mbangiste fo ozala na ye na likolo atindi na mokili po apesi yo mission soko ozalaki na likolo te na se po kosala na ye ti yango un mbangiste ya solo azali moponami nzambe apona ye azala uta ebandeli ya mokili. Ndenge tomoni alobaki na prophète Jérémie avant yo botama na mokili ngai na yebaki yo pe na tindi na mokili po osalela ngai biso pe lokola apesi biso mission ne papa bi tokomata ngomba tokolonga na hémisphère sud poto te tata molimo so na hémisphère nord bamba ekote biso likambo nkolo Yesu et maintenant c'est notre tour l'Afrique to no côté tata molimo santo salina yango biso tuza kotambusa na molimo toyebi ke yazali nzambe po azali komi munisa katuna bizali kotalisa biso mabomba mi yabi ke il va vous révéler des secrets cachés banque d'Afrique malasu kamera tombe pona koloba ete na tango ya nkolo Yesu c'était alliance, c'était par le sang. Maintenant na tata molimo santo ezali alliance par l'esprit. Totamu sami na molimo azali mutu azali molimo azali mutu mais azali mutu ya mokili te c'est un être spirituel, un être céleste, c'est pas un être terrestre, c'est qui fait la différence. Le papa Simon Kimamo c'est un être céleste autaki na likolo akiti azali mutu ya mokili te mais alati nzoto tofandi na ye tole na ye tomele na ye toli kopesa bango de tilelo. On vit avec Dieu mais on ne démontre pas Dieu. C'est-à-dire, pour la kotala, na mokuse to moni ete papa diangenda atali sibiso na bisa le 2 janvier, au fond na biso, au le sibiso, au la sibiso, toni, ngai na bandeko tozali moto moko. Ala sibiso ki toli banza apesi biso hors de chronologie ne ba kokufela. Et ce que le big papa diangenda zali nzambe, molimo santo. Mais biso toli kojishi na tout oyo nyonso ye nzambe kotalisa biso mabomba mais ali kati na molili pe kati na molimo yango moni ke tozali ba juge biso moko mais oyo batamosami na nzambe te bazali bato oyo bazali kola bazana elembo ya nyama bazali kola na bandi ya misu na elongi na bango moi ba comprendre zala kati na molili na molimo zalité. Mais biso bali kotalisa biso maizali koya liboso oyo kosalema incumbangiste a yebi évolution processus ya makamezali kokende tomoni ete 12 centenaire tozwi indépendance ya molimo oyo tozelaki oyo kofonda biso baporte na makambo nyonso kimpwanza ya molimo tozwi yango mais soko otalisi na bato babi wana eza sunini biso koyeba l'indépendance ya molimo et l'autre tozalaki na indépendance so ntinde yango wana so tozwaki yango mais tokenda mosika mais nzambe aza na programme na ye bien établi ayebi ndenge azala mimi programme na ye ntina suka ngai na yo toyeba ete totambusami na molimo toza na elembo ya la vie éternelle tozali lokola tozali baya mokili kasi mokili epesameli biso te yango moneki mpona kotisema biso te boluka nano bokonzi likolo mpo nyonso kopesamela bino sur le plan spirituel to reçu yango matériel nzambe likama matériel alobela yango te pamba te likolo na sezali ya ye olo mpe dembo epesameli d'ailleurs mboka tozali ezali babi mboka oyo eza kokule le miel pays des promesses de Dieu eza na nyonso eza kuna ena na bimisi yango te oyo tozali komona eza kaka ndambo me bayibi bapille jusqu'à présent esilaka te eza kobota kasi kobota c'est-à-dire likambo ya matériel tolobela yango te nzambe alobi soki boreçu bokala bénédiction bokozwa bokosepela bokopasuka bino eza prophétie te mais ezali ke ndenge nzambe abongiseli likambo na ekati
n'a pas la nation d'âme. Pour ceci, nous avons commencé nos sans âme. Notre Père qui est aussi, qui est dans nos sanctifié, qui est de réunifié, qui est dans nos faire sur la terre comme au ciel, donne-nous notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons à ceux qui nous offensent, et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi appartient le ciel, le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tangini na fuya mwame ozolele kunanga. Tangini na fuya mwame ozolele kunanga. Omo isunge ketangula momo komazi. Condamnation à Papa Simon Kimbango, on a 10 villes pour te baigner les lots, Banzango. Papa a été Piso, il y a bien un Papa Alpha, il y a les responsables, Katima, Ngomba, il y a Ngomba Kimbangi, c'est Anna Roi du Maroc. A été Piso, on a Psalm 1 chapitre 1 à 13, Exode 21 jusqu'à 17, et Maman Kamazaki dans 1 Corinthiens chapitre 2, verset 14 à 16. Natina a communiqué un message. La Canisi va communiquer, va récupérer la CD, Natina va foutre les cartes. Père de Soussou Toyebi, Yerusalem Nassika. Les Bapesibiso, recommandation, Natina na Botomi Mausolée, aéroport, école, et pastoral, école missionnaire, et bibliothèque. Le lieu n'a pas été Nzambe à Sengibiso, tout ça dans le Mbamu, pour être maïlement sur un école qui s'en va dans la tête. Tu as dit que la journée, il y a mardi, on a la rencontre des jeunes. Papa, on a dit que c'est un biseau, est-ce que c'est un biseau? Dans le soutenir, dans le diarmato, il y a un biseau, on a tous les pays, on a 5 mois, pour le papa enlève les autres, et c'est un biseau, on a dit qu'il y a un bon, dans le passé, il y a un biseau, les autres. Mais les sous pour foutre l'indako, tu as dit que tu as foutu l'indako. Donc, la remise dans l'enveloppe de Pessamaki, de l'enveloppe de remise dans l'eau, les acquis datent le 28. Il pense sur le résultat de l'enveloppe, il a été tout ça, on va battre, ils sont morts, tout ça, on reste des portes au fond, et les sous na tina la carte de séjour, de lui que nous faire fin il y a 15, il y a mois de 2014. Donc, tout ça, l'effort, ça va dossier. Pour que tous à mort, mais le monde aussi le biseau de pain sur les défauts pour tous habitat. Tika to pesa na mbote kitoko ya esengo na komba tata mwana pe molimo sana na komba tata mwana pe molimo sana Kimbangis moye Kimbangis moye tout le monde était babi ndako kota mopaya mais ça mopaya tali mwana ndako tolela mingi bande baza na ngambo soki baye awa eza ke semu mingi pamba te baye na ndako tata
D'ailleurs, tout le monde papa ne se pas pour l'aïe. Ceux qui te viennent au fond la porte de la Sony n'a plus sauvé au Saranaki. Mais nous avons habité Porto, il faut fumer même à Tami, mais pas ça, n'a pas donc, papa n'a plus sauvé qu'il est 3 octobre. T'es, vous n'avez pas tata. Donc, tout le monde qui a allé solo, moi, n'a papa pour l'aïe. L'André, écoute, nous sommes là. Voilà. La monnaie, on n'a pas de ça, on va toujours que ton la ça va toute l'année au Royaume-Uni pour conférence et ça qu'on a. Ma merveille de ça qu'on a. Donc on a toujours une unité, pas unité zali, nous avons à ça ici quand on ça maintenant. Donc on sait qu'on n'a pas Paul à rentrer dans notre ça y est. Tata zananka no kwa bandombe ndombe katoma Sengo et quand on a eu Selemi si ma qu'on a à Londres na kumba tata moi na pe mo na kumba tata moi pe boli bosa pa fana le tokosenga na tata modambu si papa va te biso le logo tento ko pesa e mbote na kolo na ngai te na kolanda kolo na ngai na boba si ezali na kolanda kolo na ngai kino besuka landa aleluya landa kolo landa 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 kolo na ngai landa kolo na ngai kino besuka oh landa aleluya landa kolo landa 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 kolo landa landa kolo landa kino besuka como na como tata mona pe molimo centre como na mai papa nse volo no volo alpha nazali dia que responsable na église kimbangiste à na royaume du Maroc. Ça fait déjà combien de temps l'église Kimbangiste na kati ya Maroc eza ko évoluer? Église Kimbangiste ebandi ko évoluer tosalaki deuxième pas na biso na lobeli na étape oyo biso tokomaki awa na mboka oyo eza na bandeko babandaki église awa oyo etambisana papa Costa na Ainada
nde bazwaki mwa kokoso lesika oyo ya kobondela nde esalaki ete batia mwa pause ntango mosusu toyi na 2008 nde toyei redémarrer église na le 25 mai 2008 awa na Rabat na quartier ya El Fat. Voilà ndenge tosalaki deuxième redémarrage ya lingomba awa na royaume du Maroc. Na redémarrage eloko ni elaki facile to eloko ni elaki difficile banda bobandi kosangana pe ndenge ni bobandaki ko recenser pe ko sensibiliser bandimi. Sensibilisation eyaki papa na biso papa Samba Francheville affichaki communiqué na ba cyber auto ebi na fonctionner à l'époque to benaki Kingasani nde asalaki ete ataki communiqué na bandimi nyonso oyo bazali na Rabat en particulier partout na solo ya Maroc nde bameka koluka ye po toya tosangana mpona ntina na recommandation papa Simon baza kosenga biso esika biso epesameli biso mpona toteya liloba na ye. Voilà ndenge esalaki ete na bengi papa Samba tokutani tosonoli nde ainsi de suite toluki bandimi so papa Vital mama Mireille papa Costa na Ainada nde tokangaki likambo tokangaki mokolo tokutani na Ainada tokangi likambo mo tokobanda lingomba pour la redémarrage le 25 mai 2008. Voilà ndenge esalaki tokangaki likambo mokolo le 25 mai date oyo tokoselebraka ote reprendre son mbanza oto bengi nkolo Yesu na boye ya mibale nde lingomba ezongi susu na nzela na tina na kosala misala ndenge kopasi moki mbonga na kosenga na biso ba jeune esika sozali pour tombola lokumu na ye pe lokumu ya lingomba na ye na 4 coins du monde entier. Kosambela na kati ya ndako ya bandibu eza pays arabe est-ce que ntango boyebisaki bato uswat bato oyo bozwaka ndako pona kosambela pona papa Simon Kimbangu réaction na bango ezalaki ndenge nini? Personnellement likambo papa Simon Kimbangu ntakoka nzela azali te pamba te ya lobi ete ntango apérejaki 30 ans de prison na Lubumbashi alobi ete alongi mokili nkolo Yesu apesi les 4 coins du monde entier. C'est-à-dire les 4 coins du monde entier ezali ya ye monde arabe ezali ya ye nzambe bango bakosambelaka bayebi ete mais na ntango tokomi ye akomi monisa kati na bango mpona kolakisa ete mosusu azali te oyo ayelekika ye mine mpona kokokisa mpona kotelemisa bokonzi na ye ezali ye papa Simon Kimbangu. La raison pour laquelle toyebi ke esika nyonso tokozala bobanga te. En plus de ça mama Lydie asalaki voyage na Yerusalemi bakutanaki na papa mama Lydie lubaki papa yebisi ye misu na ye etali awa na Maroc ayebi nayebi ke loposo mwindo kuna bakolingaka bino te me nazali kotala nani oyo ya kosimba bino mpona kolakisa ye ete nzambe kati na bonzambe esa abongisaki likambo na ye kati na molimo biso tozali koyeba nde boyei na biso awa na Maroc ezalaki hasard te ekati na planification na ye nde ndenge tobandaki na kosambela na ndako difficulté ezalaki te mpe moto moko azali na bobangi azalaki te pamba te ye moko alobi ete bobanga te ngai moko nazali na bino mpe moto akosimba bino na mboka wana azali te donc yango nde tokosambelaka tozali na so sûr et certain ete ye moko nzambe kolo milimo kolo mokili oyo mpe ezali ya ye donc aza komema biso aveuglement tozali kolanda ye aveuglement plutôt toyebi ke accomplissement na ye ezali koya malembe lingomba ndenge ebandelaki na ndako na El Fat toye na Kouas tobandi koluwe ndako ya biso moko ekomi paroisse na ndenge toyaki na océan nde tokendeki so na niveau ya Yusufia tozongi so na océan ezali kolakisa ete progrès ezali kokende malembe na ndenge tokomi na étape lelo tosenga reconnaissance ya lingomba na mboka oyo na ndenge nzambe azali kobongisa makambo na ye toyebi ke la victoire est certaine car la cause est justice. Ok, tu as vu que dans Maroc c'est un peu difficile, mais est-ce que Bozan a besoin de eloko nini to appeli Bozan ko tinda na kimbangiste ya mokimobimba soki ko sunga bino na ba document to na mateya
to na message mpona kosensibilize bandeko oyo mosusu bayaka Maroc mpona balekaka mpe awa na Lingomba? La première des choses tokoloba eloko ya chose tokoloba première ezali nini na bandeko nyonso bazali na mikili ya poto pamba te Lingomba awa na tomimonisi te pamba te suis reconnaissance te tozala na kati ya clandestinité mais bandeko nyonso baza na poto soki ayebi ke ndeko na ye azali awa na Maroc ntango azali de transit ndenge tokolobaka mpona kokende mikili ya poto ye kuna fatalisaki Lingomba ezali sur le terrain ezali na quartier Océan bacontact ezali oyo esengeli ke soki bacontacte Lingomba bakopesa bango bacontact nyonso meme na nzela ya Facebook babeti kaka SK Kimbangi babeti SK Maroc SK Maroc bakomona Facebook ya Lingomba. Deuxièmement, pour te dire que force à Lingomba ezali bandimi. Bandimi bazali na bandako ba yebite ke Lingomba ezali apamba te biso jusque là mutopona ayebisa biso mondimi bino ayezala kapasi. Biso mo to kolboka mais soki bino bozali na poto boyebi ke ndeko nazali awa sala effort oyebisa ke Lingomba ezali pote aya asala atia ma pierre na ye avant aleka ke na mikili na poto. Na compte ya difficulté tout ça na mo awa ezali problème ya ndeto to moni ke Lingomba en principe Lingomba ezako kende malembe to za na ba fridge awa ezali awa mais ekosenga na biso d'instrument neti ba tambour ba caisse claire na ba grosse caisse nyonso wana esengeli fo ezala pamba to yebi ni nzamba ko bongisa likam na yete pamba te yepe soka fongoli ba na yeba koya soka kuti déjà instrument ezali pe ko tumbo mamo ya ko fliki mbala mo ndeto mona mo kwantu na ba guitare ezali to pona la saete mo beti linda na pe ko azalaki awawa to zalaki na ye kasi lelo oyo akomisa ki mission na ye azoma ki déjà na zana esengo komona Papa Paul na mokolo mwale le 3 octobre aye na Lingomba ina ndako tata na ye aloki Lingomba et puis coïncide date historique ya Lingomba aye pona aya kokokisa mayo nzamba ko senga so papa donc esengo mo komona ete Papa Paul aye to sangana mokolo mwale 3 octobre 2014 to passer les cultes ensemble na kanisi soki ayoki na sango yo on des cours de paroisse mais ye aye ko vivre en à l'œil uni oyo nyonso ya moni awawa na kanisi ye to komema sango na bandeko ya Londres et voyez papa Nsatuzola papa Jules Sakweno pona kotalisa bango Lingomba ya Maroc to yo kaneko de papa Charles Kisolokele ezali bel et bien na kati ya royaume du Maroc na capitale ya Rabat. Ya kanisi soki papa azali pembe na ngai ye moko ameko aloba apesa sango apesa bino sango na mai oyo ye amoni awa na Lingomba na mokolo peut-être ko batina mokolo mayenga pona ko kokisa pona ko continuer fête na biso le 3 octobre papa Paul na kombo ya tata mwana pe Nzambe Molimo Sanjo na sepeli mingi pe na tondi Nzambe na ngonga oyo papa asili kopesa nga parole en tant que responsable ya na kati ya Lingomba ya Maroc namoni pe na toyi na sengo po na ezali na biso papa simoki mbangu papa dia ngenda papa simoki mbangu kyanga ni alexaki biso sika no suko kende foko lokisika ndako ya tata ezali malgré bakoko na biso basambelaki na clandestinité na ntango bamonaka pasi vraiment ya kobatama na molili esika kobata kosambela ezali te kaka ndeko naso ndenge olobaki liboso ntango bazalaki baza kosambela kaka na molili longo ndako ntango mosusu mokolo ndako lokola aza na arabe akolipesa bino ntango kutu bosambela te po bango bayebi Lingomba ya kimbangu te bayebi Lingomba na bango kaka ya islam mais tata Nzambe atie liboko otie Lingomba etelemi vraiment na sepeli makasi boyoki ndenge papa akuti kosenga na biso bato za na Europe ngai naza na Lingomba ya kimbangi c'est na Londres na section ya Stockwell et pas ya mama révérend pasteur mama Jackie Matondo ndi atambusaka biso pe nazali président ya protocole na section ya Stockwell vraiment na moni mais baninga ezana ba possibilité biloko ebele oyo biso toko kosala po toko kosalisa baninga
ils ont bien besoin en France, ils ont besoin en Belgique, en Allemagne, partout en Finlande, ti na Royaume-Uni, ceux qui posent un message au YouTube, n'est pas beaucoup de koloba donc bande qu'on a biso, basa na posa les sungi ya les ali mime. Ce qu'on yemi que ndeko na yo azaki mbangi ça zale quand même na transit. La que c'est pas c'est lingombe zali. Pour être lingomba na biso zali ko lingomba ya kinzu kia mate. Donc ezo tonga pote mbanza zo senga ke tonga. Na muke wana tanto ko zwa mbanza ko ezo tonga. Et puis moyen financier na bango normalement pas un problème faut pas foutre randa ko oyo. Et si ka oyo za na mo cherté. Bango ba ko mona mo cher parce que awa na Maroc misala ezati. Papa Lobana. Bakomona yango cher pour être awa misala ezati. Mais normalement biso l'Europe eza cher te. La imité na kozonga sa balobe papa pour ndako soki ko futa kata loboni pour être bande ko na biso baza na Europe union so bayoka mbongo ndako esika ko fa ko sambela ko futa mota. Futa na valeur ya 1200 €. 120 €. 120 € plutôt. Donc 1200 dirhams. Ndako oyo efuta makana 1200 dirhams. Eza lokola 120 €. Si ko 120 € wana biso bana poto. Ba volontaire papa simo ki ba mama kesa. Donc eza na mutu moka mutu akufuta ndako oyo. Mais nesika musu tokoyoka biso taki biso bakimbangiste. Kimbangiste nyonso na ndenge boyoka l'école de paroisse. Bolikisanga ta papa Yugens et qu'on les capote boye ba kesika oyo ki bana pasi mo ki bango ba vanda libanda te. Kungana yao nazo kutambula me musala ezate. Bana baza komona passe metango biso to pesi maboko pona bango lingomba porte ya papa simo ki bango kanga mataka mukolo moko te. Mais ali sonike biso ba kimbangiste tata na biso zali mvwama kimbango mvwama baya mukolo moko ba tsaki bango na libanda ba kimbangiste mo ba sambele zali te. Donc on a cinq appels on a ban Europe nyonso et to meka hôtel misisika oyo to yeba pe ko penser nango ngai be na cinq appels na ngolo ba pe na stonani na paroisse Stockwell to ko senga moyen to ko luka moyen to somba ba semba ko moyen to somba ba caisse claire na ba tambour ba grosse caisse to luka moyen ya ko tinda yango awo. Donc parole na zana ngo yango na mena sepeli mingi mukolo ya le 3 octobre mukolo munene mukolo ya pasi mukolo wana mokonzi ya bule tata simoki mbangu tata oyo anyoko maki tata ya mabota molimo santo bakangiye banyokoliye baza kofinga ye baza koloba n'importe quoi mwana ye ya moke ya 7 ans aparveni kokei na relégué ye moko na mboka oyo ezangi tata na mama papa simoki mbangu akepa ye mosusu mama moyo atikali na bana mosusu ezalaki condamnation na ye mais mokolo wana ezalaki mawa mpona batata na biso na ntango akaka na mbanza ngungu. Mais les bon bien c'est pour les personnes qui m'ont c'est pour t'attendre ça pendant 30 ans pour tout biso qui m'poanza ya molimo qui m'poanza auto ça na lelo tout ça ko sambela ndenge to lingi zo kuganga ndenge to lingi zo ko loba komo ndenge to lingi donc c'est mon nga yango wana lokona koma kina Maroc na ko leka te ça que la mona bande ko na Maroc na yebe bande ko na Maroc ba yambinga malamu pena donc ba chauffer donc rendez-vous à dimanche tokutana bango tokosolola ngapela ko se Europe te Europe ko ya te donc bitumbe ko zala ntinza na makasi ngai na bango awa poto ko tombola lingomba papa somo kimbango message nazalaki nango pona bandimi nyonso na mokili yango ala mbote mibali misato na kopesa mbote mingi ese merci papa Paul Tozizé la remercier mingi pambate se motoni na motema pambate komona ka ete bino bande ko na biso na ngambo Europe tambo yaka awa pambate Maroc eza mo pembeni ya poto mais to moni eza na we bandeli pambate promesse ezali ete baya mais bazo kozela ka reconnaissance bon pour la reconnaissance na simu pungi ko beta na Maroc donc depuis que Nzambe azana bukisi na ye option ko yebi yango te. Mais tu dis que n'est et ça déjà on était que bon fond déjà bon fond la bandila puisque au Bayaki papa Lambert Bayaki awa papa Claude le voice Bayaki le papa Paul ayeli biso donc ça dit bon fond la nzela pour que me koleroya bokoya kutu ya koleka et c'est mon mingi ya rester au monde yo na sepele mingi pour célébrer date ya le 3 octobre na kopesa mode mingi na papa Viking Satuzola yeruta zali moninga na kati ya reporter na école de paroisse tozakane l'air nyonso
mbote mingi na papa Charles Kisolokele yemo kolo émission papa Dani na pesi mbote koko lisapo pe papa Yogens yebi ke tango yo chauffeur na mbulu mardi et pas tozali biso mato yo chauffeur biso kuna na bikutele kuna koyoka ndemo zali ko beta sete na makambo etali ngomba pe mbote mingi na papa José Lusakweno kuna na Londres pe mama Chantal Foisoko na Foissa yo na Écosse to bosane binoté bango nyonso papa Lambert papa Ndula na niveau ya Suisse pesa mbote mingi mama Jeanne mama Marianne bambote bango mingi papa mana mama na biso mama Albertine Bilo mbote mingi donc mbote mingi peut to pesa na ba conseil direct ya papa ba conseil direct et direct naye ko na mama Mwilo Marie kuna na France pe na niveau ya Nkamba papa André Mbenza papa Rigen papa le général papa Zako Kiangani pe papa André Mbenza pe mbote mingi na ye moko mokonja bule ntino yenge nkolo milimo mokonja mokili le souverain éternel oyo biso banso tozali simana ye elike zalete surtout landi aveuglement hier comme ça tina mboka na elaka na sisi bona komata mwana pe molimo santo. Amen.